Matondo na bino banso bandeko balandi toyebi ete bopesi biso lisusu libaku ya kopeseke biso ntango po ya kolanda biso mokolo mwalelo tomeseni koloba biso liboso na bino toyaka be kozongisa conscience ya bato na mitu ya bato po uta mwa ntango baindo baze ko vivre sans conscience talantina ya kozala na biso liboso na bino tokolikia manaka ya mokolo mwalelo tokotambusa yango biso moko te toze bongo na loboko na ngai ya mobali ndeko na ngai Mulopwe na compte ya guerre de religion ndeko Mulopwe mbote boni bino sana mbote mingi tata Ndombele mbote mingi bandeko banso bakuli sebola libiso katikati ya mama ya Lizibaye ya Bwania eye kola musaka bongolo baindo banso mpe kopese bango balabala ya sika boleki pe babunga kitozongo pour komata bongo bomoi esusu eye ekobalana na ata mokeli na bilaka pe makaboiso ye apesi pe na biso matondo wana bolandi lisusu bongo mongongo ya ndeko Soni kuna na guerre de religion na loboko na ngai ya mwasi ndeko Tambikoka oya bungi mwa ntango mbote boni bino santé mbote mingi ndeko Ndombele botale elongo pe na ba téléspectateurs bazwi libaku ya kolanda biso na manaka oyo émission éveil ya conscience o mokolo na mokolo tango bayini bazolanda bango toujours ba bénéficiera na quelque chose esungaka bango na bomoi na bango ya mokolo na mokolo mbote mingi bosongi malamu na kati tu matondo anezalaki bandeko oyo tokotambusa na bango manaka mokolo mwalelo kasi bodevine soko bilongi ye ezeli boso na bino nani akoki kozala mobiangemi na biso ya mokolo mwalelo na botosi penza tokei kopesa bango mbote nesongi ya nzila fumu kusukia mbunzala mpanda na ngola mokobi bongo misala ya 1921 na bango nde tozwi lisusu lelo lokumu ya kozala na bango na plateau na biso ya mokolo mwalelo nesongi ya nzila mbote boni pe bino santé mbote mingi bandeko bapanzisango tata Ndombele elongo na tata Mulopwe pe tata Tambi pona nini te bandeko balandi banso bazwi libaku ya bolandi masolo mai na bitando ike na bandako na bango pona bokolongo bwa nzoto malamu penza na kati ya etumba malamu na kati ya etumba wana ezalaka cri de guerre esi bomesana nango boyebi ete makambo ya malonga ebandi benga ndeko nyonso aze kosala mosala tika na ino po mokobi misala ya 1921 balingi sikawa baloba nesongi ya nzila 6 avril 1921 6 avril 2021 centenaire ebaleni mbala moko toyoki pe chef de l'état ba initié yango na de chambre haute na chambre basse ba instruire yango ekoma journée fériée et pays yambo na ino tokota na siki ya masolo sentiment na bino tango boyokaki mikano wana sima ya bambula ebele ya bino kobunda etumba tolobaka lobaka wa date ya mfumu kimbango ezalaka considéré te na mboka esalaki bino lolenge kani koyoka mokolo wana sika wape ata pona mbala yambo date moko na nekomi accepté
obetela ye mama boko matondo mingi bandeko ya presse biso masanga ya bangunza oyo tobelelaka mfumu kimbangu mpe tokumisaka mfumu kimbangu oyo babundelaki bonsomi ya mboka oyo po ete mboka oyo ekoka bongo kozwa indépendance na yango oyo bamartire bakende baboma batumba po ete balukaki bonsomi nde na kati na bosangani na biso lelo toyaki awa na palais du peuple mpona koya kotika memo na biso kolandela mabongisi maye mokonzi ya mboka auti kosala po ete concertation nationale ekoka kozala biso tosepeli na yango po ete bayimboka bavanda bango banso esika moko batala to tokoka kotala mboka lolenge kani tokoki kobongisela yango po ete kimia ekoka bongo kozala mpe na kati ya mabongisi ya constitution tolingi ete constitution ebalana na bokoko elingi koloba ebalana na bizaleli bya biso kasi tokosepela te constitution ezala kopi ya bafrançais to constitution ezala kopi ya baanglais ya baallemand po biso na bango toza na barealité moko te tosengi na kati na memo wana na bayi mibeko esika ya bangunza esika ya mfumu kimbangu ekoka mpe bongo kozala pamba te biso bangunza na bosolo nyonso baye babundelaki indépendance ya mboka ezalaki bangunza me bangunza base retrouvaka te ata esika moko na mayimatali mboka yango nde na motindo wana tosengi te esika ya bangunza mpe ekoka kozala mpona nini te na kati ya manaka ya mboka tomona mpe le 6 avril tomona mpe le 2 juillet tomona mpe le 3 octobre tomona mpe le 12 octobre mpona nini te na bobosangani nyonso ya minene oyo ekozalaka na mboka oyo bangunza mpe babengamaka bangunza mpe batia bango na bisika oyo elongobani kosukisa nalingi naloba boye awa baprésente bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale nazali kointerpele bango kosenga bango balanda na lombango likambo oyo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala ferie nasengi na bango batala na barepresentant ya peuple ndenge tokoki kokomisa date ya le 6 avril journée fériée et chômée matondo mingi tokolikia ezalaki esengo yango penza eza kosembola ete tobandi ntango ya sika mpona mokama ya mibu sango masololamaki kasi bakonzi ya mboka to bayi politike bazwaki mokano ata mbala moko te mpona bolobeli mokolo moko kati na mikolo ya ntina na mosala ya mfumu kimbangu mpona ekoka bongo kozwa ebonga na yango kati na mboka na biso
kasi nsima ya kokokisa mokama ya mibu toyoki mokonzi ya mboka ayebisi bayi parlement basala mobeko mpona mokolo mwango mokoma mokolo mwa bopemi mpe mwa bofuti elingi koloba te mokolo mwango bayi mboka Congo babanzelaka yango Mfumukimbangu oyo azali bongo mobikisi na biso toyokaki esengo na kati ya kosepela tolandelaki tomonaki ete mokonzi ya mboka ayebisaki bayi parlement ntango baza koyoka aza koyebisa bango basala yango mobeko bango basengi ezala mokolo mwa bopemi bayi parlement tokosenga bango babundisa yango te eza na ntina makasi mpona bomoi ya bayindo po toyoki basusu babandi o te eta eza laïque soki eta eza laïque alors tokosenga na parlement balongola mokolo ya le 25 décembre na mokolo ya le 1er janvier na manaka na biso po soki eta eza laïque elingi loba bato nyonso bazala alors batika mindondo mpona nini baya kotia mokolo wana po eta eza laïque parce que fête ya le 25 décembre na le 1er janvier na Pâques eza fête ya bakretien eza fête ya bamindele oyo batielaki biso yango na colonisation eza même pas fête nationale mais nzoka mpona Congo eza na ntina babanzela mosala Mfumukimbangu bayaki kosala epesaki biso esengo mpesa nde wana tosengi na mokonzi ya mboka balandela likambo yango mobeko ewumela te mpona kotiama mpe bongo tosengi na bayi parlement bayokelaki yango na nkamba esika Mfumukimbangu babandelaki mosala matondo mingi soki kokota na mibeko bakosala yango bongo ekokumbela bango mpe mapamboli na bango na bana na bango na bana na bana na bango matondo nesongi ya nzela ya mboto pesa motuna na ndeko na biso tata molopwe nesongi ya nzela 100 ans après bato basepeli bato babini motwashi oyo babini lizebu babini me ntango nesongi ya nzela bazali kotala bayindo Mfumukimbangu bayaki po kaka ya République démocratique ya Congo te me ya bayindo yonso me soko na ino République ya Congo esika bango batelemelaki na ino Congo central province bango batelemelaki bazali kotala na ino tela elo 100 ans après likambo ya Mfumukimbangu lokola eloko oyo lizangi ntina toyebi te tozila lisusu 2e siècle po tomona yango mpe efandi te na Brazza te na Gabon bozali kotalela likambo yango na ino ndenge nini 100 ans après message ya Mfumukimbangu ezali kaka nano une goutte d'eau dans l'océan te soki goutte d'eau na océan ekomonana pe te mpe komekela yango bongo te po ata mai ya fleuve na océan emonanaka te elakisaka te o mai ya fleuve kaka esika bakabwanelaka wana bakutanelaka kozwa expression wana te okotisa yango na makambo ya goutte d'eau na mai moni ifana oloba mafuta na mai moni wana nde okoyeba mosala oyo eza kosalema na lekolo sango ya Mfumukimbangu eza kaka na Congo te ndakisa kaka milulu ndenge eleki lelo elekami na babiteni nyonso na bapoto na bamboka misusu oyo eza Congo te presque partout na monde milulu elekaki milulu elekaki wana nde ezolakisa sango Mfumukimbangu ezali kokola kasi tozali kolobela milulu penza te mpona biso ntango tokokisi mibu mokama tolobi état de conscience boyebi ya moto moyindo ezali na eteni nini po pamba te soki mwana moko abotamaki na 1921 na 2021 azali mpaka ya 100 ans tozwa sikoyo bomoi yango bongo bayindo oyo bavivre pendant 100 ans de 1921 kobanda 1921 ti 2021
boyebi na bango na sango ya mfumu kimbangu eza lolenge kani. Bomoni neteni wana nde ezaleli biso motema pasi makasi. Pona nini? Na 1921 mfumu kimbangu tango batelemaki, batelemi pona bazongisela biso bayindo bokonzi ya tata Mokeli. Po tozalaki na bokonzi ya mundele ezonyokola biso, eboteli biso mabele, eboteli biso bomoto, ekosi biso, elongoli biso na botata Mokeli, ekoti biso na mokili ya bosata na mokili ya bozoba. Mfumu kimbangu bayeli biso mokili ya boyebi, mokili ya botata Mokeli. Kasi na 100 ans kokamwa nde na pasi mbala mosusu na motema po tozali bato. Na kati ya kozala bato, komona ndakisa bandeko na biso ya Eglise kimbangiste. Na esika totala message ya mfumu kimbangu na 1921 ezalaki nini? Bango balobi bake kosepela 100 ans ya Eglise. Tango bango balingi basepela, balobi ke basepela 100 ans ya Eglise. Message nini ba Congolais bakosimba pona 100 ans ya Eglise na bango? Wana eza mutuna. Alors, soki eza pona Eglise na bango, biso tokosenga na bandeko Eglise kimbangiste batika koloba ete bango baza na kati ya kimbangisi. Me baloba ke lokola baza ba chrétien christianisé, baluka kombo pe mususu po bapesa na eteni ya koloba ete Eglise wana eza Eglise ya mfumu kimbangu. Po soki eza Eglise ya mfumu kimbangu, ekolobela message ya mfumu kimbangu na kati. Tosolola ngo na boyebi. Po lelo biso vuvamu, tolobi vutuka bana mpambu vidila. Kasi soki moto mwinda kozonga nesika abungelaki, akokuta nani? Akokuta mfumu kimbangu na 1921. Po mozongisi wa bayindo bazonga na boyindo na bango eza mfumu kimbangu. Aye na eleko ya bosukisi nyongo. Bomoni bana Israel tango basilisi bowumbu na Egypte, référence na bango ezalaki Moïse. Tango nyongo na bango ya ba Rome ezosila, référence na bango eza Yesu. Donc toyibaka kosala pari ya makambo. Toza kolobela bandeko ya Eglise kimbangiste pona nini? Tolingi biso na bango tosolola na état de conscience, kasi tosolola te po baza na batembe na batu to na bandeko mususu te. Mais tolingi tosunga nde bayindo o baza ba inconscient. Basosola malamu ete mfumu kimbangu tango alobi mundele kokoma moindo, mwinda kokoma mundele. Na ye kobikisa bayindo est-il mvuluzi? Question bazotuna mfumu kimbangu tango azosamba. Oza mvuluzi. Ingeka. Tango mindele bazoloba ke infraction o bakangi na yango mfumu kimbangu, il s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire. Nazotuna bandeko na ngai Église kimbangiste. Po mokolo yango ya le 6 avril, ba Congolais bayebi ke eza mokolo ya mfumu kimbangu. Bayebeli bongo. Sikoyo ba Congolais basimba nini? Ote eza 100 ans ya Église. Mais création ya Église. Même écoute ezalaki création ya Église. Date ya création ya Église. Ekolobela bayindo eloko nini? Soki ezalaki date ya création ya Église. Eloko eza na tina koyeba mfumu kimbangu pona nini atelemaki epai ya biso bayindo. Tango bakangi ye parce qu'il s'est érigé en rédempteur et sauveur de la race noire. Donc mobikisi ya bayindo. Alors mundele alobi ke mfumu kimbangu a confirmaki na logique Église kimbangiste pe fateya ke mfumu kimbangu ateyaki ke yaza mobikisi ya bayindo. Enseignement o esengeleza na kati Église kimbangiste yango wana.
Alors ce que l'église kimbangiste a tei bongo, bape balongo nyonso pe bate ya bongo. Alors na tango yango wana lokola vuva mwelingi koloba bozonga nesika oyo bobungelaki. To tokosembolela biso banso toke kosembola bayindo banso bozonga nesika bobungelaki. Alors bobungelaki wa parce que bobungisaki bonzambe botata mokeli. Nde sika wana chaque peuple aza na mutu na ye oya kokamba ye na période na ye ya renaissance. Parce que même Jésus azali na période ya renaissance ya bamindele na tango na bango ya sika. Moïse azali na tango ya renaissance ya Israël, donc ya bamindele na tango bakoko na bango parce que bauti na boumbu, tango bazobima na boumbu, faut baza na guide. Alors, lelo même soko tangi Coran, tango bazoloba ni les chrétiens ni les juifs ne seront jamais d'accord avec toi Mahomet. Mais l'inkolobani. Barabe bazalaki sous emprise. Ya ba chrétien na ba juif. Hein? Alors, tous on a nous likambo ya Ismaël na Isaac, bazabana ya Abraham. Soki kaka ba mama bakabwani bakeseni, esali ete Sarah na Isaac na ye, Agar na Ismaël na ye, pona bana na bango babimiseli bango mutu mobimba. Pona nini na ngambo ya bana ya Ismaël babimisela bango Mahomet, soki ezalaki ete kozala na nzela ya Isaac, parce que Yesu aye même Moïse même Yesu baye avant Mahomet. Pona nini te batikaki kaka barabe bazala na bango na ngambo ya ba chrétien, bazala na bango na ngambo ya Yesu? Non, parce que même barabe bazo reconnaître que Yesu ayaka kaka pona libota Israël. Aye même pas pona bana ya Esau. Donc aye akoyi pe koya te pona bana ya Ismaël. Donc aye pona bana ya Jacob, ba descendant ya Jacob. Ndeko ya Esau. Donc même ba Esauiste bakoyi kokota te na christianisme. Bozomona. Donc barabe bapesi bango ya bango. Bon ndenge nini biso kutu Abraham ango aza semeki. Hein? Aza semeki. Oyo kutu baza bandeko, do bano ya ye moko. Mais tata mokeli apesi bango ba clairvoyant na bango. Apesi bango ba guide na bango, ba rénovateur na bango. O ba ekolakisa bango bo tata mokeli. A plus forte raison biso sikoyo. Ba semeki. Ndenge nini biso na ngambo na biso tokende kozala kole na banankazi oyo biso tosengeli totangisa. Parce que biso batu tokotangisa Isaac kobota mana kozala na ye. Biso batu koyebisa Ismaël kobota manena kozala na ye. Po biso bandeko mama na ye Agar. Omoni banankazi wana babotami na misu na biso. Biso sito mizalela. Sika ye nesongi nzila na bande ko bakonda biso epai ne pai tata Ndombele ko biso sitango na ino to meka kutuna moko musala ya mubuko to kama libona tukumba ye na moko e yetka kifurusi boko sembolisa kabiso na sima ba mibu kama e kozalaka mompaka mobangete akomi na 100 ans ba ilo kotali français bako benaka avantage akozongo ko pona mbala ya ibale pona ko banda bomo ibosusu to katikati ya bato ya ozali moko bimosala moye ye atikaki solo moko na elo bala kaka biso tolongi akoya ata ko bayike to ko beta tembe na lipumbuli ya biso to pamba na yango kati ya nzoto kasi na bayebi to moni longi eye lokola motangisi ozali moto oyo akola kisa bayindo epai kani babungelaki pona ko kamata moto ya bango sima ya mibukama ata ko bayike bakobwaka yango na pamba. Atako yokoma kwa lichori ya lingomba songolo pakala ekelamaki na moto songolo pakala kasi eteni na bino lokola mokobi mosala awe paito mokomi mosala kani epesa meli na eteni etikali pona kotalisa ka baibolema esika bomo ya solo evandi matondo mingi tokolikia pona nano makambo ya lingomba vuvamu ezalaka lingomba te ya mfumukusu. Lokola pe kimbangisme ekokaki te kozala
lingomba Mfumukimbangu akeli po bato bayebaka te Mfumukimbangu ntango bazali renovateur elingi koloba ete baye kolakisa biso botata mokeli oyo ezalaka na ebandeli elingi koloba lingomba ya tata mokeli to botata mokeli epai ya bayindo Mfumukimbangu lelo balobi bozonga na esika bobungelaki po bino bayindo bozala kobunga mutu oyo akolakisa bayindo lolenge bakozongela nde Mfumukusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola motangisi oyo akotangisa bato bayeba botata mokeli sima ya mibu mokama tokolimbolela bayindo boye tango ya kama ya yambo tango ezokokisama po tokende tobanda tango ya mibale po lelo lokwa toza kosala émission oyo tosi toleki le 6 avril lokola toleki le 6 avril 2021 tozonga nanu lokola na 1921 kobanda le 6 avril le 7 le 8 le 9 ti ndenge ekendeki ezalaki tango mobimba oyo ezolakisa ete Mfumukimbangu basia ye basia bandi mosala na bango babandi koteya bato babandi kokanga kozwa mpe kopona bayeba kosala na bango mosala tango tokokoma na 2021 100 ans oyo ya ebandeli tango tokokoma na 2020 tokomi na 100 ans tobandi lisusu 100 ans ya mibale donc 100 plus 1 2 3 ti tobandi kokende bongo obakisi mikolo donc tango oyo ebandi sikoyo ezali tango nini tango ya komonisa sikoyo misala ya Mfumukimbangu po bomoni beémission eza biloko ya mwa bangonga nzoka kotanga ya bayindo ebongaki batanga boye bomoni na kati ya 100 ans tozalaki na bamibu tuku misato mbala misato kobanda 1921 ti 1951 eza étape mobimba ya 10 ans ebandeli bokoli bokokisi ntango tokokoma na 1951 tobandi lisusu 30 ans oyo kokumba biso ti 81 ebandeli bokoli bokokisi 81 ti 2011 30 ans lisusu ya ebandeli bokoli bokokisi elingi koloba nini na kati ya ba 30 ans wana 30 ans wana 30 ans ya liboso ezali po Mfumukimbangu ateya bato eteni ya molimo 51 ti 81 ezali tango ya politike ya kovandisa sikoyo bokonzi ya politike 81 ti 2011 ezali periode ya kovandisa sikoyo ekonomi elingeli baparti ya science eza emonisamaka nango na bopete nyonso bokomona kobanda 21 ti 51 bozomona plus mouvement ngunza mouvement bateyi 51 Mfumukimbangu bazongi mokili ya molimo kolamuka ya ele politique sikoyo ti 81 ntango tokomaki na 81 soki bozwi même politique ya Mobutu bokomona te azokende na politique ele politique sikoyo ezoloba même bozwi bakasavu bambuta lumumba nyonso ele politique Mobutu Afrique soki tokomi na 81 po tobanda 2000 tobanda 81 ti 2011 bokomona sikoyo bilembo ya bisalelo mutu mwendo akelaki eloko boye wana kaka na kati ya Afrique tozwa nanu te bainvention oyo babomba mais oyo kaka esalemi na Afrika mwana moko asali fusée mwana moko asali eloko boye basali ordinateur boye bazongisi boye bamusu babandi kotia kwanga na manzanza donc nyonso wana eza kolakisa ete ntango tokomaki na 81 ifale sikoyo tovandisa ekonomi kasi nini eleka yango wana toza kolinga bato balandaka biso na bokebi bokomona ntango babundisi politiki ya Mobutu
basali manso po politique wana ebeba tina 80 bakumbi pape aya awa po Mobutu azongela komela communion po Mobutu pe Afrique elongwa na politique ya authenticité parce que Afrique mobimba ekotaki déjà na authenticité tokopesa ndakisa François Tombalbaye akomaki Ngarta Tombalbaye, Étienne Eyadema akomi Nyansigbe Eyadema, Albert Bernard Bongo akomi Omar Bongo, bien qu'azui Elia Islam, mais au sentir déjà qu'il y a longwe na christianisme. Tokende na tozo kata bandakisa nano moi muke oyo wana. Bozo mona ba Idi Amin Dada, mais boko mona mindele babandi ko s'attaquer na ba dirigeant nyonso bakotaki na makambo ya authenticité wana pona nini baboma bango donc na mokuse etumba ezali mingi na kati ya distraction kasi pona biso eloko ya motuya tozoyeba ete atako basali ndenge nyonso bakosala moto ayebi ngonga pongi na ye yelaka ete ayebi pe ngonga lamukaka te okoki koloba na règlement oloba kaka montre la musayo membala mosusu pe ebeti pe soki tata mokela libi okolamuka te ata réveil yango ebeti okolamuka kaka te olobi na ngina la na 21h otali montre na 21h okangi miso soki alobi ke pongi koyelo ti 23h nisongi nzira motu na ibale na ngina bakisa bolimbisi donc elingi koloba ntango moto alalaka contrôle mutu moko areglaka ndoto na ye te kenonga nalingi lelo nalota boye ekozala te donc oyo azocontrôle yo na ntango oza na état d'inconscience ntango ozolala pongi ye nde moto aza na contrôle ya mokili donc bakoki kosala manso kasi bayeba ete ngonga ya bolamuki ya bayindo esi ekokaki botuna motuna po tobakisa eteni oyo mosusu po motuna na bino ebunga te ngeta motuna na biso ezali likambo ya tata Chibangu lisolo ya tata Chibangu tata oyo bandeko balandi mate yango ya mokolo ya sambo eye abotoki bongo bana ezomi kasi na kati ya boloko mama atikalaki akutanaki bongo na bitumba zali na kati ya bitumba mama moboti atikalaki awa soko akei akamati mokumba ye aboti bana kino zomi kasi sango lokute yaki okati ya mama ete papa ete azongi mokili molimo akamata mina mondele moyibi moye abali ye aboti na bana isato pe akumbi ye Jean le voleur akei na mama na mikili ya poto bana zomi Jean le voleur papa asima batango akamati pete pe bomengo ye kotongo koluka bana baye likambo oyo tungisi bongo ya bayindo mike koyoka lisolo ya bokati ya etando tolingi osembolisa biso na kati ya modindo pensa ya solo amozongi koluka bana zomi eye atikaki okati ya mokili kasi atuni bana isato te ata kolisolo ayoki na simali ya yete mondele akamataki maboti ye bana pe ake mikili ya poto sembolisa biso zeli lisolo ya bayindo nini ebatami okati ya yango na pamba te tobandi mosala eye esi ekobaki misongi ya nzela eza polele tata wana eza mukimbangu bomengo oyo ye aza nango eza Afrique tata wana akendeki bitumba elingi koloba ete mukimbangu atikaki mwasi na ye Congo Afrique bapaya bayaki bazwi Afrique donc elingi koloba tata mokeli ekendeki mokili ya molimo relation ekatanaki na botata mokeli siko mwasi Afrique baye kobala ye na mobali mokosi moyibi ya bopaya aboti na ye pe bana pe abebisi bana oyo ya moninga mabuto kimya oyo bana mukimbangu do bana ya tata mokeli abebisi bango zomi misato oyo ya boti na mwasi wana eza couleur oyo ekota na kati ya Afrique olingi kani sembolisa biso eza code nisongi nzila bande bana moko bazalaka na kati kasi bana moko bazalaka na kati ya Afrika babenga bango pe ba africain est-ce que Afrique ezaka ya bango bano baza couleur na biso te Afrique ezalaka ya bango te
il faut bakende pa tata na bango eza ka ndimbola. Alors bakolo Afrique eza biso bayindo tata na biso akendeki bitumba siko ekomi ngonga ne tata na biso ayo ngai isi biso tokende kobenga bana na ye do tokende kobengele bayindo bana na ye nde tinda Mfumukimbangu apesi les 7 parce que les 6 tango Mfumukimbangu na Nkamba asalaki mosala les 7 sangwekei do les 7 bato baye epai ya Mfumukimbangu tango bato bakomi Mfumukimbangu abandi koyebisa bango ete biso bayindo tozonga na esika tobungelaki bokende bopesa sango na bandeko na bino tango na biso ekoki tozonga na boyindo na biso yango tosalaki les 7 donc tosemboleli bayindo boye fimwa bambongo bomonanaka nango wana bino bokanisaka yango wana bomengo mbongo wana bapesaka bino na bino bavutuka eza po bosala makasi bokende kozwa lisusu bandeko na bino baya wana nde ndimbola botika na bino baambiance po pamba te pliske bomipesi na baambiance na kogaspille mbongo pamba bomengo ya tata na bino akopesa bino yango te parce que ayebika bokobebisa yango ya mibale bayindo tata na bino nde kolo biloko boza na bomengo siko susi ya Mfumukimbangu ezali bozongisela ye bana na ye na lopango na ye bazonga na boyindo na conscience yango naza koloba na mangomba nyonso oyo elobaka te baza bango mangomba bazobelela tata mokeli soki oza moyindo yo lobaka kaka ete nzambe azali kelike soit lingombo ozali yebaka ete nzambe oyo obelelaka akoki kozala jamais injuste. Alors soki nzambe oyo ozosambela aza nzambe ya injustice abongisi kuna na bamindele acheli biso bomengo awa bongo azwa notice na mode d'emploi apesa pa bamindele te elingi koloba te mutu asimbi notice na biso na mode d'emploi aza muyibi ayibaka notice na biso na mode d'emploi po biloko oyo batielaki biso na tata na biso ezonga kozanga tina epai na biso kasi mutu azozongisela biso yango eza Mfumukimbangu na kati ya kolimbola nazomona te bayindo science nini baluka bakende koyekola po bayeba komisalela biye bazali na biango posa namoni te naza kutu na tina te nebisa bango bokende na bekole boye eza te parce que batangi na bekole nyonso ya mindele esaleli bango eloko te. Est-ce que moyindo po azonga na kati ya kokela na ye ezosenga yakende kotanga netelo bapaya eza kosenga yatanga netelo te preuve moyindo aza koagir na kati ya inconscience soki mpe conscience topesaki ndakisa mokolo wana badirigant politique na bamboka na bango bazali na badocteur na badocteur baingénieur na baingénieur mais tango oyo balingi batonga babiloko ya minene na bamboka na bango ezala banzela bapont baimmeuble banini tango nyonso bazosala recours na bamboka mosusu yango moto ezolakisa te bango baza sur te na bato bazali formé na bamboka oyo ya biso. Alors mpona nini kosala bekole wana obengisa mutu obenga mpe mutu yango bon c'est normal ingénieur ingénie donc aza génie te moni donc lokola aza génie te aza na ye ingénie ingénieur bon aza kaka mutu ya kosalaka badevi botika asala badevi mpo mindele batekelaka biloko na bango alors badocteur basalaka kaka baordonnance mpo mindele batekelaka bakisi na bango na biloko na bango parce que koma bino badirigant bozokima kozwa traitement na bino na bamboka na bino ale bozokende pa bamindele lelo bozokende pa bendien bokomi kokende na nini na Chine bokomi kobima seke boza sire te na bo baza formé na beko mais boboma bekole yango bo musala nango ezali nini oh tala moni boyebi eza na tina santé ya bantilope basimbiriki banyama zamba nyonso santé na bango eza na zamba bomoi na bango do santé ende bomoi eza na zamba alors santé ya mutu eza wapi eza na nzungu
santé na yo eza na kati ya nzungu. Donc oyo monaka nzungu wana mama alambaka wana nengo alambaka eza kisi mobimba. Okoki kosala pe mbula mobimba to mibale misato ata kozomi ata pe mokama soki bo respecte principe ya nzungu. Eloko nini bokotia na nzungu po bolia na nzoto na bino epesa bino santé. Me kaka wana boliaka wana esilisaka babokono ebele te. Po nyama siko na kati ya zamba aza na munganga te. Bongo nyama abelaka te. Abelaka. Siko soki abeli asalaka ni kaka na kati ya kolia na ye. Bongo biso na kati ya kolia eza te nzete ya mbota soki batokisi yango elekisaka libumpe bomaka banyama. Ka bakolamba yango kaka bakolamba fufu wana batokisi mayana balambi fufu kaka nengo ozolia. Donc ezalaki système na bokoko ezalaki chaque mois soki sanza abimi bakotokisa nzete wana ya mbota bana bakolia fufu wana esokola libumu. Est-ce que yango na ta entretien? Mais yango na entretien parce que il faut ko sokola makila, il faut ko sokola salité. Lelo na motuka mutu akeli motuka a imiter kaka bomo ya mutu na kati ya motuka. Moteur eza motema. Bokomona mutu asala motuka a respectaka mobeko ya motuka. Chaque mois, 3 mois, il faut basala l'entretien ya motuka. Il faut vider mafuta, basali bazui ba filtre, batie basali nyonso ba revoir, ba côté ba frein, makambu nyonso. Mais ba imitant nzoto moto komona siko nini bomo ya motuka epai ya fabricant eko umela mingi. Mais pay ya biso ba consommateur ezo umela te. Bona nini biso soki ye 3 mois tambola ka ndengo wana mafuta ngo ba changer kaka. Omoni babandi frango to uto changer ngo kala te. Omoni mais bango ba yebite eloko boeza boye parce que moto soki azolia bosoto evandaka soki evandi mingi na estomac ekobanda kokota na makila tango motema bendaka ekobanda kobetisa mutu soki ekotisi makila pardon bosoto ekopesa pe selile pe bilei ya mabe. Omoni donc mutu fa yekola nzoto na ifo batangise yango wana omoni akomela nini akomela neti nzeta mbota wana pone sukola ye libumu bilei ya sika eya makila ndenge moko mutu bakoz logique mutu bakozongise makila te kaka na bilei wana azolia bangaingayo ya rouge wana ndenge bozolia lamba ngo bozolia bozomela ezokende ko renforcer globule rouge. Mais faut bunga kaka parce que minganga bakosala ba campagne ya ba mindele po bakisi ba mindele na ba asiatique te kama malamu na kati ya kolia so bozolia bafumbwa parce que ndunda nyonso normalement za na fer na kati na ye fer ekendeke ko alimenter globule rouge pour produire makila. Mais bandunda botondisi ba engrais donc ndunda ya mikolomi bale azali na taille ya ndunda sanza mobimba ata kutotata sanza misatu. Siko yozolia ndunda wana aza kisi na kati na ye composition ya bondunda ezali te akopesa yo nini ndende wana akopesa malade. Donc omoni tozana makambo mobimba yango na moni kovutuka tango balobi mokimanga lobaki moteye esengeli azala mpona nini po eza kaka toyekola lisusu mokili tozana tina okende kotanga te mwana oyo abotami kaka ndenge abotami bongo bolesa ye biloko eza naturel bobongisela ye environnement na kotuna motuna basava oyo basalaka kuna epa bato wana bakende otangaka na baekole ni premier universitaire atangelaki wapi atangaki te ye nde akelaki. Alors mutu asalaka kwiri ya liboso azwi poso swati ya ngombe apaloli yango akausi yango kwanga babengi kwiri pe uti kaka na kokwiri kotumba kokwiri na moto ebo verbe kwiri yango eboti kwiri kokausa kotumba na moto bongo siko kokali ndipo biso tozori balingala biso pe nesongi ya nzela kasi donc ezali bato bayeba kaka mokili yango bano bazobotama tozwi boye tosali boye tozwi boye tosali boye oyebi mokolo mosusu
nga tovandi na leki nga toza bana mikenge tozokola boye tozosakana leki azoki ntango leki azoki sikoyo likanisi eyeli pota oyo soki emonei na ndako likambo ekoyawa nayebisi ebo nga nazofabrike kisi moko awa mpo na yo nazwi nzete moko babenga adiza nazwi mai nango wana boye banatia yango na kisi sikoyo natia yango na molangi oto natia yango nalobi bon mo nde tokendeke na hôpital kisi oyo batiaka biso mercurochrome eswaka do fo totya mwa pilipili totie pilipili natie ye na lokolo natie ye boye mpe agangi eswi na bia mercurochrome mpe eswaka donc tika yango eswaka lobi na ntongo mpo te kauki leki totamboli totamboli sikoyo ekomi kaka soki tozoki biso na ye toyebi ke soki ozoki naturel ko naturel bongo ye atie kaka kolora na pilipili parce que pilipili nazoyebisa bino eza traitement makasi soki moto azoki pota même pota yango eza monene ndenge nini soki botie pilipili lobi mingai ekozala te po pilipili azokausa na makila akausi na mingai mpe alongoli yango sikoyo nini oyo eswaka na kati ya mercurochrome bongo sikoyo boya osakana na bato bomonela bato bazoba mokonzi ya bangunza tolandi bino mpenza na bokebi nyonso banda na motuna ya ndeko Ndombele Botale mpe ya ndeko na biso Molopwe esepelisi mpenza batelespectateur oyo bazolanda biso na nguna oyo kasi biso tokozonga mpenza na eteni ya centenaire fumukusu bobeleli bemission bosali ebele bosengaka unité tomona na 2015 papa na biso ebeli papa ewana asangisaka bangunza nyonso centenaire ya Fumukimbangu bato nyonso bayebi ezalaki le 6 avril tomoni ela mokoto bacélébrango le 5 bandeko ya kamba oyo mpe bazali mpe parti ya Fumukimbangu bacélébrango le 6 mokonzi ya bangunza na etuluku to bangunza ezokamba na ngambu na ye na religion africaine bango baboyi le 5 baboyi le 6 bango baye na le 7 or toyebi principe eza moko soki unité eza te avancement mpe koki kozala te ndenge nini baye bazokambana te na molimo bino bangunza papa na biso ye molimo boyebi oyo eleka oyo ezali na oyo ekoya boyebi ete soki bosangani yango kosala fox centenaire bangunza bake kocelebre yango bato na ngambu na yango po tozela résultat ya nini tomoni bandeko ya mokoto aza na ntango mobilisation esalamaki na journée le 5 tomoni bandeko ya kamba okutu bayambaki mokonzi ya mboka président Chilombo tomoni epai wana azalaki mpe na bachef coutumier ebele papa kianga tomoni mpe mokonzi ya bangunza Fumukusu na mokolo ya 7 mpona nini te bokosala esengaki boyokana yambo tokende kocelebre centre ya Fumukimbangu oyo na mikolo elingaki ebota mbuma moko ya malamu na bomo ya bayido na esika bokende ya kokabwana religion africaine na bangunza Fumukusu basalaki na mongo Kongo bandeko ya mokoto nete na mokoto bandeko mpe ya centre nete nyakamba mpona nini division ya bongo maloba epai na bino mokonzi ya bangunza batondo mingi nasepeli kasi obosani eloko moko oye kokuta tailleur na ntango ya katikati elamba ozokondane yeke mpo nini okangisi elamba te me naza nanu kokatakata mpo lobi nde na kosangisa yango mpona ebima elamba moko sikoyo ozokondane nini na kati me yo moko lobi le 5 le 6 na le 7 elandana to te elandana te mayelekaki le 5 bato ya le 5 bacelebre ya le 5 mayelekaki le 6 baya le 6 bacelebre le 6 sikoyo le 7 nde ekangisi nyonso après le 7 nani so bomonaki abimaki aza te ebandeli bokoli na bokokisi toconclure ke sikoyo le 7 mosala ebandi bokende boteya bayindo sango na bango donc elingi koloba baza bakangani sanke bino boyebake bakanganaki le 5 balamusi bayindo le 6 na le 7 donc tailleur asi abandi kokangisa elamba sikoyo tokei bayindo balamuka sima bomonaki moto ale 8 te donc le 7 nde conclure ekangisi nyonso esili tokei mato mokonzi ya bangunza Fumukusu totelemela kaka na eteni wana lelo mboka lokola si bakangani lokola bakangani yango nazoloba wana nini na bayindo po lisolo ya 2021 ebetama uta kala moto na moto azalaki na interprétation na yango
o ba ndeko musuba lobaka soki likambo salami bato balingaka nanu fo mukuso sa l'émission alimbo lelo kongo malamu ko pesa lokola source d'inspiration et pas ya bato nyonso lokola tozwi libaku sima le 6 avril to yami mokonzi ya bangunza bakoko baloba ligoko to soka ko muso lekita ko profito senga nyimo to tuna mokonzi ya bangunza nini bayindo bakozela ndenge lobika musala ebandi tozela nini na eleko oyo mindele lisolo enyo ekikoba kaka na kati ya centenaire ya fumuki mbangu kuna pe tomoni ba mindele pa wana pe corona zo continuer kaka oyo tina lelo affaiblir même l'économie na biso to bika na mboka na so lelo pour faire ça continuer to kende na ngo kino wapi pe nini off mokonzi ya bangunza fumuko so temza la pona na ngola akoki osofusa la batu na kati ya mayo oza ko bata mapona centenaire ya fumuki mbangu ko tozo célébrer uta mokolo molelo malo bomboka matondo mingi ebiso ki olobi tozokende nango ti wapi tina objectif même fumuki mbangu ayaki na tina mokili mpe ezotambola tala omoni ntango tokomi 2021 oyoyo tobandi ntango ya sika mpona bayindo tolobi bofutuka wani tolobaka na bayindo bomizalelaka ya kolamuka po eloko ezosala baretard ya makambo ebele bayindo bamipesi makasi na distraction soki lelo 22 pharaons 4 reines na 18 pharaons après 2000 ans ya reine ya christianisme bazongisi bango na Égypte sala calcul 4 reines ozomona sikoyo 18 ezali nini bitatu bivene voix hein? 9 eza chiffre ya accomplissement na 3e temps après 9 chiffre musu eza te nombre bandi moni yango sikoyo donc elingi eloba bazongisa Égypte ndenge ezalaki ka bazongisi na Égypte sikoyo Égypte wana 18 pharaon wana nyonso bayindo na bayindo elingi koloba nini bazongi na Afrique milimo bayindo ebandi kozonga na Afrique omoni donc tolimbolelaki bino te le 21 oyo ebalanaki na le 11 ya 7e mois na biso le 11-7 na le 21 hein? 11 1 plus 1 pesi date 2 plus 7 pesi combien 9 moni yango siko le 21 2 plus 1 pesi combien 3 bon. donc ça spirituel mais ça spirituel mokolo wana nde mokolo oyo mfumuki mbangu bavandi siko na ngbende ya bokonzi ndenge tozoloba boye reine eza ya mfumuki mbangu alors bokomona meme na mokili oyo mobimba nguya nyonso ezopesama esika boye moto mwindu moto azodomine esika boye bomoni moto mwindu ake liboso oyo basali masano ya boye moto mwindu moto abimi liboso lelo ata bozotya batatuage wana ozala mundele tatouage ya kitoko ekosimba nzoto na ya ye mundele ekozala ya couleur ni mwindu ya mwindu donc ntango ya mfumuki mbangu donc soki bozososola yango na molimo makasi nde bokososola ete mpona nini bato bazalaki ba grande puissance nini elati bango mpo bazongisa bapharaon na Égypte hein? Parce que spirituellement reine ye ya mfumuki mbangu Yesu fazinga maboko Mahomet fazinga Buddha fazinga toza koyebisa bino botanga bilembo bya bileko bya tango kasi eloko moko bokosimba ata bato batie matoi mangongi ata bamipesi na distraction mokili ekokomisa bango na esika moko bazozela oyo bayebi te me biso toyebi eza nini omoni bato bazobina na piste wana bazobina bisengo tiaka no banzembo bazobina bazwi kopo batie bazobina me nzala azomenase bango ekokoma na ngonga moko fatigue ya nzala ekosala bango bokomona ata botie nzembo bakobina susu te bango nyonso bayo kovandavanda na bakiti babandi koluka biloko ya kolia nde ntango tokotuna bango bokendaka mabina nani apea bino bilei
le tango nyonso distraction zo salema bato bazotanga bilembo te. Est-ce que vous avez que musique est koufi? Nandenge nini mokonzi? Oh, concert ebeta melaka wa. Ba concert. Ba conducteur bazali sous-sauté, Bo basili pona ni. Mais nebisi bino ke tango basalaka censure na mboka oyo mindele basalaki ndenge nyonso basalaki. Mais lelo na bambulo eutai koleka. Ba musicien congolais bakende ko beta na poto te. Et ça spirituel? Trop de distractions, ba pasteur bazao kende sous côté na poto te. Yaka na Afrique lelo bozo tanga ba signe te. Hein? École les osimba li susute. Poni les osimba te. Est-ce que bana bazo tanga li sus? Bozo mona te école c'est koufi nango. Hein? Calendrier za perturbé, ba rentrée académique na scolaire. Bozo pesa ba titre, oh, bana bazo examen d'état, batangela go po bazo examen d'état. Examen go basali mituna nini botuni bango ya makambo batanga ki na bango te. Et comme il y a des corrompre, si vous avez une université, il y a des gens qui habité. Vous avez donc c'est spirituel. Mais c'est spirituel de classe, on a fait koufa. Musique, on a fait koufa. Il faut koufa. Il y a un producteur, il y a un nyonso. Moni. Les autres ne sont pas possible. Matondo ne sont pas en tout cas. Botanga bilembo. Ngeta, esengi, totanga bilembo. Mais ne sont pas là. Boza kolobelo ko moko eze kilo makasi. Mais boza koleka ngo kaka. Fumu kimbango bazwi ngwende ya bokonzi. Fumu kimbango bazwi ngwende ya bokonzi. Bayindo baze kolanda, baze kososola te. Ndenge nini, mécanisme nini isalemi. Fumu kimbango bazwa sikawa ngwende ya bokonzi ya kotambusa mokili. Toko kangisa pe na motuna ya mibale potoze ko pusa na pe na ngonga na biso. Nesungenzila bolobi ba date ndenge sangana ki le 5 les 6 na les 7, bokangani. Mais ce problème est sérieux. Awa lelo santa ya fumu kimbangu to zongi lisusu wana. Bandeko bangunza ba yebike ne songi la fumu kusukia muzana panda na ngola motu. Bazepe na likabo wana po toko tia mai na monoko te matière etangisa maka na religion africaine. Mais bango wana bangunza balingi na ino ko ndimate nesongi la fumu kusukia muzana panda na ngola batilo lendo ya musuni tokei na biteni mosusu balobi bakobongola te maye batata batikela bango tokei meme neteni ya pevialongo bango pe bangunza bakotisaka premier na deuxième programme bakobelela ka Yesu sima bakei kobelela mulimo ya fumu kimbangu na kobata tokosuka wapi awa bino bolobi bokangani lokola mikolo mikangama ki malobo mboka bino na tondo na bandi na ngwende ke fumu kimbangu azingwende bomoni soki bososoli makambo na molimo ekosunga bino makasi omoni tango bana Israël baki na Égypte pendant 400 ans wana avant babakisa 30 wana likolo ti bakende basambela nzambe ya baégyptien balata na boégyptien balia na boégyptien baloba na boégyptien basalela na boégyptien omoni mais tangu na bango ekokaki bayebisi mfumu wamba te ibana na yeba yindu na tangu wana yebisi bango bon bato bayepa na bino po botangisa bango kasi po bonyokola bango te pendant au moins 4 siècles o bazalaki epa na biso parce que elaka ya Yahweh na bana na ye epai ya Abraham sima Abraham kozanga kokabola bandeke ndenge akataki banyama bosani ndeke ayebisi bana na yo bakokende bowumbu kotanga epai mosusu na mboka bopaya yango ndeke kokokisa fumu wamba ateyi pe bana na ye botangisa bango kasi biso bayindo toti bana wana na bowumbu tonyokoli bango tango ekokaki ete bango balingi bazonga Yahweh siko ekomaki tourne po omende bavandaka na trône ya tata mokeli eza lokola aiguille ya montre tambolaka soki elongwe na esiko ezalaki bolobaka 2 heures eke 3 heures 3 heures 4 heures siko soki ake na 3 heures aiguille ya monene azokontinue kokende ye nde azotambola azomarke ye azokende pusanaka malemo soki asilisi ekomi tour ya 3 heures
3 heures pasali musala na yeti soka sili se komi tour ya 4 heures kasi mokili tambola bongo tango siko ezalaki tour na bango bakende automatiquement fumu wamba zingi maboko ngonga ekoki boko mona siko ke bokasi o ba pharaon bazalaki nango na tango wana bazonyokola nango bana Israël sili ekomaki tour ya Yahweh nde siko Yahweh ayebisi bana na eboye bokoki kosambela nzambe mosusu te apart ngai Yahweh nzambe na bino ona bimisi bino na Egypte pona nini alobaki bongo parce que bana Israël basambelaki nzambe ya Egyptien donc wamba zali nzambe ya bayindo fumu wamba alors Yahweh azali kosala nani na Moïse omoni tangu Mahomet aye yambo Mahomet aya ba chrétien na ba juif ba dondi pa ba arabe omoni ba kotisi ba arabe na religion chrétienne nani Mahomet aye Yahweh azingi maboko yango epesaki Mahomet courage pe bokasi po abimisa bana ba arabe na bowumbu ya christianisme nde wana tozo sembola alors toyebisaka bino ke na 1997 tosololaka na Yesu ayebisi biso asi apesa bamindele mokongo bakobetama bakosila na 1997 déjà or na même 97 wana nde période Curé Jean-Marie Vanet azosolola bandeko église Kimbangiste ozomona ba réalité wana que tant que vous allez me connaître Mfumu Kimbangu, sachez que l'Afrique ne s'en sortira pas. Butala bilembo bia bileko bia tango. Alors signe oyo wana topesi mpona koloba na bino te lelo likambo ya ngbende Yahweh asi ateya bana na ye à travers Jésus na lelo sikoyo na trône kuna Yahweh fazinga maboko ekomi tango ya Mfumu Kimbangu yango no moni mindele lelo baza na force te lobi bazalaki makasi bazali koboya kozongisa ba farao bazali koboya kozongisa biloko bayindi mais lelo bango moko babandi kozongisa économie ebandi kobeta bango bazali kokweya les 10 fléaux ya Égypte mais yango ne ezobeta bango eza question kaka botanga ngo mindele baza susu grande puissance nde bazalaki te Corée du Nord ezobangisa bango hein même Iran azobangisa bango Chine azobangisa bango bazalaki ba grande puissance donc omoni bilembo oyo ezolakisa lelo tango Afrique ebandi kozonga tango babandi kozongisa l'Afrique biloko bazwaki na makasi pe na moyibi est-ce que ezali faiblesse te pa ya voleur hein tango corona ezobeta na Europe wapi le Dieu tout puissant oyo asalaka na Europe wapi yesiko o babelelaki ke le Dieu tout puissant apesi bango mayele ya kokela lelo wapi ye Europe ekomi faible ezobanga Chine. Est-ce que Nzambe ya Europe aza susu ko régner sur Europe na monde te eza ba signe ya kotanga donc Afrique bana na yo siko bakomi bana ba étoile ya lolenge mususu alors tango Afrique tango bana ezali banga babima na boumbe pana biso po bakende pana bango hein Afrique ezalaki koboma bana mibali lisolo no boyebi o Moïse bakena boke na mai bazoboma bana mibali ya mike parce que bayebaki ke na renaissance milimo ya kale ko ya kobota nana babomaki tango Yesu ayaki babomi bana de 0 à 2 ans boyebi mais en Afrique la vaccination de 0 à 5 ans 15 ans mais c'est clair parce que baby ke milimo na le même schéma et ça question que batma prêter attention alors wana ndezo simple parce que tango na biso est-ce que vous remarquez que lelo lobi vaccin yala ki sopa na yo yango mais lelo ba yindo ba komi ko boya vaccin nini ezo sala ba boya état de conscience hein ba komi ba conscient na inconscience parce que mokila molimo donc Mfumu Kimbangu nda zo contrôler ce que bandi ko sala na kati ya bana lelo na est okei bazo benga na Monisco makasi omoni
balobi fo monisco ebima milimo bakoko ezosala toprofite kutu bokota malamu na banzoto bana na bino bayindi mpo baza makila na bino na bisika nyonso bazali mpo babika ya mibale date misato elandani baoyo baboyi kolongola oyo batata batikela bango okuna bangunza batika première na deuxième programme po mpe balingi kondima fumukusu te lokwa motu tokosuka nango wapi santa tokosuka mongete ekotiama tala nakoyebisa bino likambo moko botangaka basini ya mokili oyebi lelo okuna boye napesa bino ndakisa moko mutu moko abikisa ebele ya bato match moko ebetamaka vita imana na bandi baye bazolanda biso bayebaki likambo yango na kolobela match yango ebetamaka vita imana sikoyo imana azomene vita na 4-0 en tout cas bato nyonso découragement esalaki na yango kembo kutu kolandela bapromese azwa abima na ye na terrain ake abeti banganga na vestiaire mpe aye avandi ne na touche vita tikali incomplet na kati ya terrain 10 joueurs contre 11 epuis elobaki nango ye moko kondo kembo imana oyo wapi imana oyo bakidumuka koko babayila banita bayitele bakakoma bamotonga ozomona 4-0 15 minutes match esila kibonge mafu fo bolobelaka bahistoire eleka mpo bana mpe lelo bayebaka kibonge akenda kosenga ballon epai ya gardien tokopola boye te bapesi ye ballon ye wana bando mata apesi pasi na ndeko moko ndeko wana apusani azongiseli ye ake kotia mongete wana basupporters ya vita siyo bandeki kokende ntango batie bi wana bato ya imana nde babeti maboko babia 4-1 bapesaka biso lelo mpe biso tozongisa kibonge lisusu ye wana mibale matata vita bato ya vita bandeki kone bayoka kaka vita azongisi 3 babando zonga bato ya imana bakomobima vita te atie 4 na décision ya joueur nanu moko a motiver bandeko na ye et kemba zongi na terrain l'air vite azotia 3e bi kemba mizongisi na terrain kasi yango pezelo soto na bilembo c'est que ba ozolo bana bazokima l'air bakomona ke tokomi pene poto chapi bakoya omoni yango alors siko kembo tango ye na terrain ye moko ye kozwa ballon fois que ndo tia 5e bi bayebi kembo akomi en face ya gardien arbitre alobi seka chebi oyo imana poli na 5-4 abetika siffler match ici akati match kembo regretter parce que asi akomodi liboso ya gardien donc eza signe mpona biso tolandaka bileko bya ntango donc bozomona bato wana nyonso nde bozo ngai boyo contrainte moko ezoya parce que motiei mingete azokende otia mingete bon suka usani okozongaka na terrain bakomizongisa na terrain baposition ekokufa omoni kembo mpe azwaka position alobi si topoli esilika mais suka nango ntango amoni terrain eyandoki terrain epesi avantage akoyaka tozongako bokanti bampe balongwa nyonso batanga akoma mfumukimbango ntango bazomona ampleur ya koma mfumukimbango emati likolo suka nango bakobwaka yezu bakobwaka bible bakoyaka na boyo batingamaka lelo batata batikela biso bakochange position parce que fo boyeba tika tata mokeli source ya ebale kotikala kobongwana te me motema ya mutu ekobongwana bongo bango baza na mitema te kasi sikoni ezolakisa bino ke bakobongwana te bakobongwana olinde sifumukusu na mwana mbango penda esalaka bino ndenge nini ntango boyokaka na televizio bazoloba tata molimo mosantu nzambe wakeli koona sesali papa kianga esalaka mokonzi ya bango ozala olenge kani yambo mokonzi boyanola bolibi olimbisi tobakisa na motuna mpo bokoba yango mbala moko motuna eyeba ndeko batungisemi nango epai na epai ya kotuna biso mokolo yango ya motoba liboso ya tata mokonzi ekolo na kati ya kambo ya biso baso bayindo te
maye maleki kuna toko bomba yango te toko ti yango ne sukute to bimisa yango likolo ya mesa baimboka ba motuna epai ya papa Kiangani ete olakaka biso maye bolobaka sika etikali nini alobi na bango ete nasengaki epai ya tata pamba te mokolo kimbangu batelemaki barakaki likambo ya mokonzi ya mini mpona ekolo iyi manso botangisa biso yango kasi maye maleki mokolo ya motoba motei alakisi na etuluku ya bato molimo santu tozali kozela oyo barakaki lokola roi divin ye esi tobikeli ye akomi okati ya biso botangisaka biso bisakoli bolobaka na biso mayefu mokimbangu alakaka mokolo mwalelo nkamba etalisi biso kumu ya ekolo yende oyo tozelaki na nsima ya mokonzi ya mitano ya minei lokola kwa tulendo na bolimbisi na mai na miso tangisa biso tondima yango topei bongo te nesongi ya nzela matondo mingi tobandi na motuna na ndeko Tambi soki bandeko ya église kimbangiste balobi papa Kiangani yende modimo mosantu yende nzambe yende nyonso ya nyonso motuni ngai soki ngai esalaka ngai nini to ngai ekosala ngai nini bango nde kondima na bango yango wana balobeli bongo siko nga bolingi esala ngai nini bonisa kondima na bango elobeli bango bongo bango bamoneli bongo soki azali yango tata oyo akeli likolo na se nde ayebi soki ebalani na oyo bango bazoloba ngai ekosala ngai elo te ngai nazotala yanga mosala bapesaki ngai na moni po mutu na mutu akozalila na lolenge na ye andimelo kasi susi monene ezali toyeba 1921 nde po 1921 mfumu kimbangu ye nde babetaka filme mwana ya tata kuyela na nengwa lwezi oyo babokola na nengwa kinzembo ye nde abetama fimbu ye wana nzoto wana yango wana oyo mfumu kimbangu nani mundele alobeli ke ce n'était pas un homme ordinaire omoni kasi koloba ngai esala ngai pasi to nini ekosala ngai mpe pasi te ate eloko te po mokolo mosusu mpe ekotelema mpe na tuni yo siko motu mosusu mpe akolo bote ngai namonaka yo mfumu kusu yo nde nzambe akeli likolo na se siko ngai nakoloba nini yo kondima na oyo yango wana esaleli bongo me ngai nazali nesoni ya nzela omoni donc oyo wana ata bino esalaka bino eloko te po bobosana te nyonso tosalaka na mokili jugement ezali epai ya tata akeli likolo na se soki balobi mokonzi ya mboka lelo ye nde Nkwatulendo oyo tozelaki Nkwatulendo akoyebanela na mosala na ye po Nkwatulendo ezali mosala oyo akosala bongo soki ezali ye tokoloba eloko te oyebi lelo na kati ya mokili moto akoki kotelema tokendeki na mfwa toke kokuta so Nkwatulendo kuna ape na Kongo Nkwatulendo mpe batelemaki sikoyo mpona nini te totala nanu ndenge nini bayindo bakobikela bino bozoya oyo te na nkamba balobaki boye te na nkamba bazongisaki boye te nkamba akoki koloba nyonso ye akoloba eza conception na bango na lingomba na bango omoni biso soki toreprochaka église kimbangiste eloko toreprochaka bango ezali mibale manque ya reconnaissance ya 1921 ke ba reconnaître ke mfumu kimbangu oyo anyokwama mwana ya tata kuyela na nengwa lwezi ye wana anyokwama totia ye na esika ne tolakisa ye mpa bayindo tolakisa ntina ya pasi na ye mission na ye nde eloko tozoreproche na bandeko na biso le reste ya mibale ezali bandima ke papa Diangende na papa Kisolokele bamemaka bango epai ya bajesuite na boma batangisi bango catholicisme ezalaki boloko bazalaki sous haute surveillance ya bajesuite wana bainkilike bango mentalité moko oyo ekozalaki mokolo bakotindika bango na terrain babundisa véritable sango ya tata na bango eza simple parce que bana wana na logique bakokende kosambela pa bakatholike te po tata na bango akoki kokotisa bango na catholique te soki tata na bango azali fondateur ya religion azali rénovateur ya religion bana ne bakozala ngambo nini bakozala epai na ye moko to bozomona
même ko kabona ya église Kimbangi to na yebisa ki bino dernier mais ça spirituel. Division. Mais oui. Et ça spirituel. Mais est-ce que vous monitez que en 1921 yango toute évolution il y a message en Fumukimbangu na bana naye mais bakabola ka bango papa Kiangani papa Dialungana atikalaka na mamwilu na nkamba papa Diangenda na papa Kisolokeli bango nde bakendeki na colonie scolaire na boma bongo lelo bana ya bana ya papa Dialungana bango na siko bake kovanda na nkamba bana ya papa Kisolokeli na papa Diangenda bango na balongwe basana mokoto bongo siko oh mais pourquoi alors ma bomba mi wana yango na toyebisaka bandeko mokoto boya to solo na bandeko kamba parce que eza spirit eza na tine eza na makambo eza wana o bandeko mokoto pe basengeli basala pe ko pesa avantage suna bandeko pe susu ya kamba pe pona bayindo tala omoni makambo spirituel bosaka na kanango te tango tozoloba na bino wana totala lobiko ya bayindo omoni soki bobandika ape balongo bazongisa kibo na tango nini tokote ya bayindo totala eloko ekobikisa bayindo kwatulendo onani akomona na musala mais boyeba boye sans conscience muto mwindo kozala pasi même ye grand leader aye oyebi lelo Mobutu asalaki politique à recours à l'authenticité mais tango balobi na bango ke c'est la dictature mobusienne bat balati ba cravate bazongeli ba prénom mais ceux qui ba comprennent qui sens bateya bango ngoko teya balakisa bango sens ya authenticité atako Mobutu alongwaki atako ba menasaki Mobutu mutu no mutalingaka tika l'authentique parce que kombo oyo zwiwana eza kombo ya koko na yo mais kombo ya mundelo yebeli yango tatina te siko ba yebiso que c'est la dictature mobusienne obwaki kombo ya koko na est-ce que c'est ingratitude de temps vers koko bon aussi alors abakos ezalaki teni ezopesa mutu valeur ba chinois badondu na abakos Mao Tse-tung alatisi bango kol Mao ndenge moko Kim Il-sung na modèle wana nde Mobutu alobi to longola ba cravate aba costume donc elo ba aba costume de longola costume ya babengaki aba costume donc na se costume tout rati ba kol Mao état de conscience. Donc, Tom et Mabayindo, plus na conscience, bamiye ba po toza na makambo ya ebele ya kosala pona bomo ya bayindo. Alors, ceux qui te telemi kaka, kuna na nkamba, bazongisi boye basali boye. Siko biso tokotika musala so poto tala kankamba. Bien, biso to ba spectateur te, toza ba acteur. Bango basala ko bango bazosala. Basala bango balingi. O kuna pa azosala. Mais tozo akoma mfumuki mbango to tia likolo. Alors, oyo aza na kati ya mfumuki mbangu akozala kole na mfumuki mbangu. Omoni, nga na lingi, tozwa mfumuki mbangu na kati ya terrain ya football. Lokola ballon. Omoni tango bozo beta. Mutu na mutu azoyeba ke, soki na zwi, il faut na servir moninga nanga, bon intérêt ya équipe na biso. Okolinga te moninga botola. Donc ballon ce que za ya biso, to pesa ngo avantage ezala kaka ya biso tina mongete. Alors oya za gardien a protéger ballon et kotate na filet. Ngambo na biso. Il faut que neka to marquer babi. Alors pona yango joueur nyosa koti na terrain, to benga e meilleur joueur a mérité ko zo passe. Yango no bomona ka mfumukusu andimaka bandeko nyoso pe alingaka bango tozala na bomoko. Mais bango, mutu na mutu ayebi. Yanga na mona bango, bakendeki même na entraînement te. Batia eliki na banganga. Yango na sikoyo banganga na terrain lokola banganga babeta kabali na terrain te. Équipe kopola c'est kopola. Meteni na bango. Bon, équipe dans l'ensemble les autres polate. Et comme un kilote, mais ba footer pe nde baza na kati équipe. Mais ba bunga kana bango ceux qui ba meilleur bazotia baki na terre. Na tango nyonso ezalaka ke oyambi bato minene. Tolobelaka bango bosolo kasi totiaka flatterie na kati te. Matondo.
Matondo. bosolo eza na ntina. tokoki kokabwana te na mokolo mwa lelo soki tokoka kotuna bino motuna oyo ebele ya bato bazona solo bangonga oyo balandi baexplication ya mituna ya biso bapanzisa yango mpe biyano ya mokonzi ya bango ndafu mokusu parmi bandeko tomemaka mokolo bobengisaka biso to mpe mokolo oyo ya centenaire ya fomoki moko bino bocelebraki yango mokolo ya le 7 Mais eza centenaire. Centenaire. Le 7 avril 2021. Le 7 avril 1921. esali combien? centenaire Ekasi. Ata lelo eza centenaire. centenaire Eh. esika ezopesa mpenza bato yikiyiki na kolanda biye mai oyo fomokusu auti kobimisa kolanda mituna nde totuni likambo ya bonzambe lolenge kani biso bayindo toza na nzambe na biso oyo soki baninga bazomenase biso ye esengeli akanga maboko atala na biso bamindele mpe baza mpe na nzambe na bango tosunga bayo bazolanda biso pamba te ntango tozolobaka banzambe ti emission okende kosila bakosimba te nani asala mokili nani aza nzambe ya bayindo nani aza nzambe ya bamindele mpe esengeli na bayindo basambela ne nzambe nini to mpe nzambe nani nde maloba mboka ya bino mokonzi ya bango. Bon, omoni mundele ntango ayaki na lokuta mpo azwa biso na opesa ndakisa kaka soki mindele babengaka nzambe na bango yawe eske barabi mpe babengaka nzambe na bango yawe te bango babengi ala mais soki ala ye wana kaka yawe mpona nini te bango mpe bamindele bakoki kobenga mpe nzambe na bango na mateya na bango mpe balobi kaka ala mpona nini te bango mpe barabe bakoki mpe koteya nzambe na bango te balobi yawe mais Allah azoloba na Mahomet ni les juifs ni les chrétiens est-ce qu'azolobe la religion te religion juive na religion chrétienne et pas arabe et Mahomet alobi à toi ta religion à moi ma religion. C'est comme dans le Coran. Soki nzambe aza moko. Na mena Bible nzambe azoloba na Moïse na yoki kolela ya bana na nga ndenge bazoni yokoma ya na poni yo Moïse okende kobimisa bango na Egypte. Hein? Bana na ye ya Israël siko ba Egyptien bana ya nani. Alobi lisusu okoki kosambela nzambe mosusu te à part oyo abimisaki yo na Egypte ngai abimisanga na Egypte te mpo ngai Egyptien nde na bandeki konyokola bana ya Israele sikoyo ye yawe azobimisa bana na ye epui susu ake koyebisa bango mpo bobima maboko pamba te botikala kodepouye baegyptien boyiba bango kaka yawe atindi bana ne bayiba pendant tout ce temps banda bamindele bayaka bayibaka babomaka yawe ayemka atindikaka bango nzambe oh me nalobi moto ayamba asili kaka ezalaka nani nzambe te moto ayamba yo kaka mawe eza nani eza nzambe eske boremarkaka na kati ya mwana balakisaka ye kosilika mwana balakisaka ye mawa mwana balakisaka ye koseka te kaka ndenge azobota mbongo azokola omonika ntango moko akangi elongi ntango moko aseki ntango moko aleli parce que poumon elelisaka foi esekisaka pancréas epesaka mawa kati na ye eloko na eloko eza na mosala nango mpe esalaka nesongi ya nzila tozokoba nano bolimbisi moke mpo nazoyanola eyano ya banzambe bato na nzambe na bango elingi koloba nini kaka napesika exemple ka ya mboka na mboka na biso tozali na combien de président mais baprésident baza ebele président de la république nde aza moko mais baprésident ya basociété ya baéquipe donc chaque regroupement eza na baprésident nango bokakola ngai ebongo siko soki oyo akutana na Moïse na ngomba ya Horeb na Exode 3 obandi na 2 na 6 azoloba ke nayoki kolela ya bana na nga alobi nazali nzambe ya bakoko na yo Abraham, Isaac, Jacob atangi te Ismaël na Esau alobi kaka Abraham, Isaac pe Jacob angelu sikoyo alobi azoloba na nini na Moïse na poni yo kendo bimiselanga bana na ngai
oya monani na Ismaël na Agar kuna azoyebisa ange wana yebisi na Agar ke pona mwana wana ye aza na ye je ferai de lui nga ange soso alobinga. Mais nzambe eza titre bokanisaka nzambe ezaka nini? Nzambe eza kaka titre. Ebi joueur moko aza kobeta na Congo baza kobenga ye Kakoko, Dieu des ballons. Dieu des ballons. Docteur Nico, Dieu de la guitare. Dieu de aza nzambe mais ya guitare. Aza nzambe mais ya ballon. Parce que ça n'a aucun titre. Mais na rôle nde sikeza. Donc tant bakaboli mokili, bakaboli baloposo na baloposo, chaque loposo nzamba se représenter na kati. Et ça lokola chaque regroupement ya bato nzamba se représentaka. Ata lelo bolobi kaka, bosa l'expérience bino bandeko bozolanda biso. Lobi to sima lobi. Bobenga na kaka, bolobi boya. Bosangani, bosala kaka réunion pendant 5 jours. Bokomona quand bokomi na 3e jour, moko na kati na bino akobanda komata, kwa kende kokoma, komona na keyende mutu, azokoka kozala mutu kwa kamba bino. Mais yango na bonzambe. Donc à chaque, parce que c'est naturel, à chaque regroupement ya batu bakeli barasi, il faut mutu azala. Wako représenter nzambe auprès ya mutu wana. Yango no moni naissance ya badie jaloux. Nzambe soka azalaki o tata keli likolo na se aza na concurrente ya otika kosala jalousie. Eza lokola ceux qui bafingi balobi ke o epa na biso to sambelaki supposons babikeko. Na ebité oke kosalisa babikeko no ba maneki o tiena ndako. Sikoyo o sale mwasi na yo asimbi ekeko moko na loboko. Azobenga ngo chéri nanga. Yo kosala zuwa nekeko. Est-ce que ekeko ko botolo mwasi? Okosala zuwa kaka na oyo akoki kosala musala oyo salaka. Donc soki omonite yo, oyo za mutu. Maye yo salaka na nzoto ya mwasi na yo. Soki eza na mutu mususu pa koki kosala ngo. Ndeko peso zuwa na pasi na motema. Menete ekeko. Nikene wapi? Okay, poko buka noye. Siko nzambe yokutu muto ko buke keko. Poko nzambe ko banga ko lemba ne keko. Poko nzambe alo bakena. Nzambe banga bikeko. Te badie jaloux ezali badie ba race. Yango no moni sikoyo. Même Yesu a pratiqué racisme. Na Matthieu 15:24 longtemps to beta kasete. Yesu alobi je n'ai été envoyé comme brebis perdu de la maison d'Israël. Natinda maki kaka pona mameme bunga ya Israël. Eza malamu te ko kamata mapa ya bana bakonzi ko pesa na bambwa. Alors mwana mwasi no so botangi na Matthieu 15 ngo kaka na 26 alobi bana mbwa baliaka na bango pe oyo ko yakana sa mesa bana. Est-ce que bomona ka te bomo ya mutu munde za lokola pe bomo yuana ya mwana mbwa bandi na sa mesa? Kindi nano epa ndeko na balambi ngulu lelo. Ya mobimba babomaki, me bakati kaka ba maboko wana ba makoso na makolo ba pesa yo. Na banjo kozonga desi soke bitoko bwaka ngo. Eza kofinga te. Me mindele kuna balie batindeli binongo awa. Tala nebo zo konguluta. Me siko to mundela zo mono zo nguluta makoso oye bonga kana madeso. Oye bonga kana mwa pilipili bo. Kanga zo azoma. Regarde-moi ces choses. Osomona. Parce que ngai mutu na lengulu yembwa le. Est-ce que miku ate mutezali réservé na bambwa? Na babisuka wana. Ya wana teza bile ya bambwa. Et puis mutake ko somba miliki ayebisi moninga na ye. Na ke somba miliki. Wap ya bambwa. Miliki ya bambwa. Sombelanga miliki ya bambwa. Me bazo tekela ngo batu. Miliki ya bambwa. Pembala mususu pe tovanda kati. Siko miliki na ebite miliki ya mabele ngombe ezalaka poussière. Mai. Siko komaka poussière ndeni. Et puis tala sorte na ebite. Sorte ya mabele ya bangombe. Soki yango wana obachaka na ba poussière wana. Siko o eza mususu jaune makasi, mususu jaune ya pete, mususu gum, mususu.
Mais botala ba ingrédients botanga kango bokomona na ba mungwa eza na kati ba mélange ba sukali eza wana eza ba mélange ba produits chimiques o ba benga ka miliki milai mabele malamu kuto ndima na yo mutaka mola mabele o mela na yo yango poza sir eza mabele penza miliki eza mélange ya ba fumbwa na ba pondu na ba nini yo yana mewe ba poussière wana ngana yebite tala metala ne ba tala ba sorte ya ba miliki me bango moko ba kolo nango ba mela kango te na betela bino di solo moko eleka ki quelque part elekela kana Dubai sikoyo client moko amatisi biloko na conteneur mais sali ke na kati ya ba carton na yema nzanda miliki ebungi alors transporteur alobi mais manzanzo ekeyo apebunga habité kozale musu ba pakistanais o basalaka bino ba pakistanais na bendie boya na nubolo ba malamu ba pakistanais na bendie ba yanoli biso tokoki koyiba ba manzanzo te o biso pa na biso biloko oyo toyebi yango te tomelaka yango te ni na bokoko na biso ni na lelo toyebi te bafabrikaka yango na nini mais bino ba africain bato bomelaka yango bino mpe kaka bato bokoki koyiba yango moni yango siyo nga na tuni kaka basosiété oyo etekisaka bamiliki awa oyo bazosala yango na limete na wapi bolakisa ngai bazambo bango babokolelaka bangombe bango bakende okambolelaka miliki oyo batiaka bakomisaka poussière po batia na bamanzanza na basaki wana batekela bino eza na nkoka motuna matondo nesongi ya nzela awa penza tokomi kobenda suka yambo tozongisa na ino maloba ya bosukisi manaka epai ya nesongi ya nzela tozongisi matondo na ndeko na biso molopwe na ndenge tokabolaki ntango ye epesamelaki biso mokolo moko tolenge moko mpe na biso tozongisi matondo mingi epai na bino neni nobele mpela moko na mokonzi ya bangunza na ntango boye bopesi biso na mwa basanza mpe mikolo mileki mike bandeko moko tunaka pene ya mbula tozalaki na masolo ya corona pratiquement le 13 avril 2020 donc tozongi biso tokamati longengo mpe ntango ya ngenge kokatili ya biso ya kotala bosolo bwa bino tondimisami ete mobu tokoti ntango ya longengo eye tokomi tondimisami na ekeke oyo tokobembuka kopimbwana yango moto moyindo akozongela bomotoli ya ye mpe tumba eye bobundaki butu lokola moi koboya kolia mpe komele mpo na lobiko ya moto moyindo tondimisami ete ekosimbama mpe tolaki bino na se ya makolo ma bino tokokoba etumba oyo kino lisiko ya moto moyindo matondo mingi matondo ndeko tambikoka nakozongaka lisusu na bopikiliki mpenza na mosala ya kopanza sango ya lobiko ya loposo moyindo tozongisi matondo lokwa tokabolaki na bino matondo mingi ndeko ndobele botale mpe longona ndeko molopwe esipai wapi wana toyambaki mokonzi ya bangunza fumukusu ya mozala mpana na ngola ezalaki mpenza esengo kasi pasi ekozala lisusu soki ezwi lisusu inane to 6 mois lisusu ya kozongisa mokonzi ya bangunza na plateau lisusu awa nde totikaka batelespectateur mpenza na posa bazalaka na posa mpenza ya koyokaka à chaque fois mokonzi ya bangunza nini mokili ya molimo akitisa na nzela na ye po ete asosolisaka bayindo oyo baza na eleko oyo esengeli bayoka ye matondo nesongi ya nzela mfumu kosuki ya mozala mpanda na ngola lipamboli epai na biso bayindo tobendi suka ya manaka na biso 100 ans le 6 avril eleki tolekisi na méditation 100 ans mosusu ya condamnation injuste ya mfumu kimbangu le 3 octobre ezekoya tobendi mpenza suka soko bokotika ata liloba yambo tosukisa manaka mokolo mole matondo mingi yambo susi ya mokolo na mokolo te mokonzi ayaka mokolo na mokolo ayaka mokolo na mokolo na ebele ya mosala oyo tozali na yango banganga ngunza bazali bangunza bazali bilandi bazali bavutuka bazali bantoma bazali moto na moto aza korepresente botata mokeli na esika nyonso oyo azali tozala na confiance biso banso tokumbela bayindo sango biso soki ngonga ekoki tokobanda koyaka 2000
21 kobanda le 7 avril sango epai ya bayindo banso mapamboli ya mopepe ya sika ya mosala ya boyebi ya bwanya ya nguya ya bososoli ya bolongwi na bowumbu mpe ya bomoto elata bino banso bazali kolanda biso na kati ya bitando na ngonga oyo mpo na nini te bayebanso toza na bino awa nzinga na bayeba ndeko baza komona bango te baza na nsima ya bitalatala ya bezweli belili mpo na nini te na bino moko tokoti na ntango ya mosala milimo ya mosala elata bayindo molimo ya bokeli elata bayindo molimo ya bozongi na kati na yo moko elata yo baliaka eloko na elengi te baliaka eloko na mosala na yango mpona kobanza moto abeli malaria baopesa ye sukali te baopesa ye kongo bololo to ngadiadi ya kisi ya bololo po ekende kosilisa bokono alo bayebisa yo te ke au vrai goût d'orange au vrai goût te mpo bamélange wana eke kobimisa goût wana ezali mélange ya nini ntango ekokɔta na nzoto na yo mosala nini ekosala alors naza kointerpele baminganga eloko ezobimisisa bino baminganga ya kozanga ntina mpo bakonzi bakimaka bakendeke na poto biso tokosenga bino soki boyoki kaka baministre bake poto bino bogreve biso nde totindi bino bogreve so batuni bino bogreve mpo na nini togreve mpo bakonzi bakimi mosala oyo biso totangelaki baklasse faute de matériel kaka te faute ya matériel te parce que ya liboso ye munganga soki moto ayebisi ye nazoyoka libumu pasi lelo akomi kotinda na échographie lobi atindaki bango na nini lobi si atalaki kaka sele na microscope me na ntango ya bakoko ezalaki moto azobela motu ezosala pasi libumu ezosala ekoki kozala nini faute ya matériel te donc ezali problème ke bazomaîtrise médecine te mpo na nini mundele azotangisela bango bazala baauxiliaire oyo bakobanda kosunga bango mpo na kotekisa bamino na bango bino bokoki kondima presque na afrique mobimba maladi oyo ezobatre record ezali typhoïde na malaria baproduit bazochange kaka oke boye eza typhoïde oke boye eza malaria ok nyesika bangungi bazali te typhoïde na malaria mpo na nini mpo bato bakonsome baantibiotique banini bafièvre est ce que baza kotala moni masolo eza epele ngonga eza moke mosala nini docteur David Livingstone ayaka kosala na Afrique mpo ya kotraite biso bie mpo ya koinjecte bavirus koya ya Livingstone yango wana eboti paludisme eboti maladie du sommeil lèpre nini oyoyo tuberculose barougeole bavaricelle me bango batumeni bavirus wana bayi koinjecte yango awa mosala ya docteur Livingstone eza ekokotisa bamaladi na nini na Afrique siko ngungi apesaka malaria oyo ya mazembe wana ya noir blanc siko kinseko apa aza signe asali te siko kinseko maladi nini ye apesaka tsombokila maladi nini apesaka nzinzi mpe lokola maladi bapesaka lobi bomelisi bato bendosida 32 capsule mais sikoyo endoside ekomi ya kobomela bampuku na bandako sikoyo na banzoto ya bato endoside wana esalani te to baminganga bayanola bongo te basenga nde balaboratoire ezalawo parce que même matériel eza bato moto basalaka ngo eza moto mais bozobenga matériel eza bisalelo te mpo olobi yango na français eza bisalelo bopasolaka na bisturi bakoko basalaka bambeli est-ce que bakoki kokoma ntina niveau te ya kosala mbeli ya moke mpe basterilize yango basali yango
mais ye munganga azo préféré ko pesa mutu tonga ya tétanos sans kate ya yeke tétanos ozwaka ngo mokolo na mokolo risque nango fufu kaka ndenge banikisaka ngo na machine wana ya fufu wana eza libende bosala expérience bovandisa botuna baza na machine ya fufu bamarteau wana osi esali 2 ans soki garde même forme ezalaki na ebandeli bakoyesa bino ke bamarteau wana eliamaka siko ntango eliamaka ekendeke wapi si ekota na kati ya fufu ale siko soki ekoti na kati ya fufu bosali nini olia yango siko ntango ekokóma na nzoto mabende wana ntango ebandi kotambola na nzoto botuna baminganga bakoyebisa bino ke baanticorps na kati ya nzoto ebundisaka bacorps étranger nyonso et surtout à plus forte raison eza libende aza mpe na risque aruye bakokende koselokalize na babisika moko boye parce que baanticorps bakobanda kobengana bango mabende wana plus tard ekoprovoke motu tétanos te sans ke azoka pota lutu kaka ndenge banengo balambelaka ndenge elekaka boye na kati ya nzungu okomona kaka kosuka lutu eliami ekendeke wapi lutu wana kana kati ya nzungu donc nzungu ya mabele na lutu ya libaya ezali meilleur esalelo omoni oyo badokter ifo barekomande yango epai ya bato ke bolambelaka na banzungu ya mabele mpe bosalelaka balutu ya nzete parce que ezoprotege bino na batétanos omoni bakopo mosusu ya nini baemaya yango ebamuka omoni ebamuka bozolia mabende wana ezokota na nzoto suka nango sani ya plastique ezolongwa baposo wana bozolia me ye moko mundele azolela sani wana te wasaleli bino basani atindeli bino donc toza na mosala ya ebele baminganga bolimbolela bato plus bakozi ya bamaladi bosala bakampagne parce que ekolingisa mpe ele technique na biso ekela mpe bisalelo oyo ekoki mpo epesa bato bokolongono ya malamu na esika bato bakóma na babokono ya ebele lokwa tosi tosengelaki bino lipamboli elembo ya misala tika eleko ya misala epesa milimo ya misala ya kokela epai ya bayindo na mabota na bino bososoli ezala matondo mingi nde tokutani balasi matondo bandeko balandi matondo ndenge bopesaki biso ntango toyebi ke mposa esili bino te kasi tolobaka koyamba esongi ya nzila mfumu kuzuki ya muzala mpanda na ngola na plateau eze lokola oyei na kati ya océan provision ya ndenge nini otia ata omemaki tono ata omemaki soko biloko kani ekotonda océan akosenture meme pake batoki ye mituna na bino mitikali tokoliki ya Dr JP topesi motuna na bino bolobaki faute de matériel bolandi biyano ya nesongi ya nzila fumu kusuki ya muzana panda na ngola botika la branche na fufa mu télévision etando ya bonsomi ya baindo basuggestion na bino bokomela biso na banimero yeze affiché na se ya betando na bino biso tolobi kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima na manaka esusu matondo mingi moyindo atana patiengo atakondima patinetengo oyo patiengo moyindo atana patiengo atakondima patinetengo oyo patiengo moyindo atana patiengo atakondima patinete